Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bande kobalandi pe bolandi malamu ya manaka magazine Kin Live ya mardi 17 septembre 2019. Boyokani kati nekolo Congo démocratique pe Belgique ezali na kozonga na nzela. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aibi na koyangana na roi belge pe premier ministre ya Belgique Charles Michel. Mike Mukebai député provincial Moponami ya Lingwala azali na makala asima ya buyoki ye na bazuzi ya likolo lundi 6 septembre 2019. Sima ko kontrole ville ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrika pe mokili toa kaliboso na bino pona kotalisa maima soto kutana kinango ignorance ya la terre moko na moko ayeba bokobe masolo nde tolobaka Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino ba papa mama bana kini ya propre mbote pe matondo akopona bansango na nzela ya Kin Live édition lelo ekofungwa ma na bilili oyo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo abi na koyambama na roi belge pe premier ministre ya royaume de Belgique Charles Michel wapi masolo ya boyokani kati na bikolo nyonso mibale ebetami. Na mokolo na ye ya mibale na mabele ya Belgique, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi aibi koyambama mardi 17 septembre oyo na roi belge pe premier ministre. Na palais de Nigmo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambamaki na premier ministre Charles Michel. Sima ya parade ya limemia na banzembo ya lokumu ya bikolo nyonso mibale RDC pe Belgique, bakonzi babale oyo elongo na ba délégation na bango bayanganaki wapi mikoloto echamaki na boyokani misatu ya yambo etali boyokani ya ba ministre ya affaires étrangères pe ya mibale coopération na développement ya misatu coopération kati na ba ministère ya finance ba memorandum oyo ekolandana na ebele mosusu oyo kozala signé kati na mbula matadi ekolo Congo démocratique pe Belgique na o Italie ndakisa nkitato économie mapinga pe administratif pour na Belgique bokomi ya mokonzi ya Congo démocratique pe si mo pepe ya sika ya boyokani kati na bikolo babale oyo ezali na l'histoire monene masolo mosusu ezalaki na palais royal wapi sa majesté roi belge ye moko ayambaki mokonzi ya mboka Congo démocratique wazali mobiangami na ye ya lokumu pe sima ya masolo kati na bango babale président ya RDC pe roi belge balongani na bango bayebaki kokuta bango na ntina ya kokoba masolo. Mokonzi ya Congo démocratique apesaki pe limemia ya lokumu na immémorial ya soldat inconnu mpona kopesa lokumu na baye babungisa bomoi na bango mpona royaume de Belgique. Tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Naboko minaye Félix Tshisekedi Tshilombo ayambamaki na esengo botala ambiance ndenge ezalaki kobanda aéroport kino na nzela. Babalabala ya Bruxelles eninganaki lundi 6 septembre 2019 na ndenge ya mokete na bayi Congo démocratique kouta bipai na bipai pona koyamba mokonzi ya mboka RDC Félix Tshisekedi Tshilombo na visite officielle na mboka Belgique. Na 18h55 nde mpepo ya mokonzi ya mboka ikitaki na aéroport militaire ya Melsbrook. Libanda ya mpepo mokonzi ya mboka elongo na molonga ina ye bayamamaki na vice premier ministre ya affaires étrangères pe défense belge Didier Reynders. Mobembo ya Félix Tshisekedi na Belgique etalisi elembo monene na oyo etali bozongi boyokani kati na Belgique pe Congo RDC. Pamba te bambula oyo eleki boyokani kati na bikolo babale ezalaki ya kovanda te ebibaki lisusu makasi koleka sima ya bokangami ya consulat belge na Lubumbashi pe maison Schengen na Kinshasa na bakonzi ya mbula matadi kozongisaka eyano na bitumbu ya Belgique oye kataki masolo na RDC. Kasi uta bokoti ya Félix Tshisekedi na bokonzi
apesa kinzela pona kozongisa boyokani na kopesa kandingisa pona bofungwami ya maison Schengen ou izali lokola consulat européen kasi etambusa makana ba belge pe kozongisa motango ya bampepo ya SN wana ye kolongwa libanda ya mpepo etuluku ya bayimboka batondaki liboso ya mokonzi ya mboka kosengaka ye akita na motuka sima ya kosolola na bandeko Félix Tshisekedi Tshilombo akoyambama mardi oyo na premier ministre belge yambo ayangana na roi belge na palais royal esengeli boba ete liyangani yambo la matadi ebongisami na visite oyo wapi bakotya mikoloto na mikanda ya ndenge na ndenge tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbongwana ekoti na Congo démocratique selon Maître Richard Kabatela, vice-président ya DTP dynamique de 13 parlementaires oya bengi ba congolais nyonso ya kopesa maboko sima mokonzi ya mboka bamba te mobembo na ye na Belgique etalisi ete masolo ezali wa kufungwama pona bofuluki ya Congo RDC. Boyamba miele kumu ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ba belge pe diaspora congolaise bikaka na Europe elakisi na mpoasa ete mbongwana ya makasi ekoti na mboka elobi vice-président ya dynamique des 13 parlementaires Maître Richard Kabatela. Opesi na longoni na bandeko nyonso ya Bruxelles ba oyo ba comprendre que mon pepe ya sika essayer ainsi que bandeko na biso nyonso ba noko na biso to bengaka bayambi mwana na bango kitoko par rapport ya mauvaise langue qui prédisait des choses et que ça faisait 12 ans au moins que Belgique atikala yamba mukundi ya RDC te bilinga bine kotaki entre Belgique na biso auto bengi na lopoto coopération ezaki isosote lokola mwana mboka Félix Tshisekedi anyati mabele to refaire d'abord coopération omonaki ke asi apesaki déjà signaux ya changement. Coopération ekozala égal par égal. Il faut ezala bongo. Tosi tokoli, mundela ta mokota ya lisusu awa ibisa biso no ngande munene nabino ngande bon mutu tel tel no. Engagement ya Félix Tshisekedi ya kozwa levé ya bitumbu ya Europe pe États-Unis na bakonzi to bana mboka o basalaki na régime ya Joseph Kabila Kabange esengeli ezala soutenir na bakongolais nyonso. Ani mutu asia mwana mwana na ye na boloko to mwana na ye na kokoso atika ye akunda ye aloba nono soki akendo kufa akufa ndeku Félix Tshisekedi chef de l'état toza na system auto bengi coalition na baninga na biso wana ndenge nini ndeko le développement ekoya soki ba mususu bako voyager ba mususu bako koma bisike songolote yo za ministre tel par exemple oza député, oza sénateur. Balobi non non, il faut opes expertise na yo na mboka tel ya un forum quelconque où ils ont se tenir. Ako voyager ndenge nini parce que na mboko wana mwa kokoso ezali. Félix aza auto bengi na lopoto père de la nation. Aza pona bana na ye nyons. Félix c'est un homme bon. Il faut alobelango. Na ezala ex président Kabila. Ezala ba onos basalaki naye bazaba na mboka kolobelaka mouvement ya Boketchu premier ya kocha mobulu na bokomi ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Belgique Richard Kabatela atali siboye na mona bangote yo moko yebi nivo ya ndeko na biso Boketchu premier pona ngai azongela folklore oyo azalaki na ngoya na mboka azongela folklore peut-être soto za na fête to bengisie tobina nde bisika naye bisika naye za politique te fo mutu naye ekosa na politique te isengeli boba ete 10 ans eleki mokonzi ya Congo démocratique nano akoma na Belgique te o ezali mboka ekonza Congo démocratique tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ministre ya coopération internationale et intégration régionale na francophonie Maître Manjolo ye a participé ki na kombo ya Congo RDC na matanga ya président Robert Mugabe. Ekolo Congo ekokaki kozanga te na matanga ya Robert Mugabe président ya kala ya Zimbabwe oyo atikaki mokili na âge 95 ans.
Pona yango, mokonzi ekolo Congo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, azalaki représenté na matanga oyo na vice-premier ministre, ministre intérieur paix et sécurité, Gilbert Kakonde, paix ministre d'État à coopération internationale, intégration régionale paix à francophonie, maître Guillaume Manjolo, sima ya signature ya livre d'or oyo esalemaki na motambo ya délégation ekolo Congo, vice-premier ministre, ministre intérieur paix et sécurité Gilbert Kakonde, atalisi relation malamu oyo ekolo Congo, ezali na yango na Zimbabwe. Le président de la RDC, son Excellence Félix-Antoine Tshisekedi, qui aurait dû être personnellement présent ici, nous a chargé, le ministre d'État chargé de la coopération internationale et de l'intégration régionale, M. Mandiolo Pépin, ici à mes côtés, moi-même, pour nous associer et compatir avec l'ensemble du peuple zimbabwéen. La RDC n'a pas oublié l'immense rôle qu'il a joué dans la stabilisation de notre pays et de son unité. Nangamba ministre d'État, maître Guillaume Manjolo, a commis ici Bitumba Robert Mugabe, ou a zwa tango ya kokuta na ye, na bokuta ni minene ya Afrika. Un souvenir particulier, il m'en souvient que lorsqu'on a eu les sommets de la SADC en 2010 en Namibie, donc à la suite de la RDC qui avait la présidence, la Namibie reprenait la présidence. Et c'était un moment magique où il a retracé toute la situation de l'Afrique australe, ce qu'on appelle les Freedom Fighters et la ligne des fronts. Donc je garde un souvenir mémorable d'un enseignant, d'un philosophe, de quelqu'un qui a compris l'Afrique avant beaucoup d'autres, qui nous a indiqué la voie de la dignité et de la souveraineté. Et singeli koeba ete mokonzi ya kala ekolo Congo pe bayimboka basusu basalaki mobembo na Zimbabwe pona kopesa na Robert Mugabe bomaj ya suka tulubi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mokonzi ya Sénat Alexis Tambwe Mwamba na bofungwami ya session ordinaire ya sanza ya septembre atalisaki na bakonzi ya mbula matadi ete budget ya mboka esengeli ekokana na mayebayi Congo bazali kozela. Na maloba na ye ya bofungoli milulu, mokonzi ya Sénat Alexis Tambwe Mwamba aibi na kotalisa ete session ya septembre ezali budgétaire. Wapi Assemblée nationale pe Sénat basengeli kondima proposition ya misolo oyo mbula matadi na nzela ya premier ministre kotalisa mpona bokambemi ya misala okati ya ekolo na mobu ezali koya to 2020. Liboso ya présidente ya Assemblée nationale, ya premier ministre, ya bakonzi ya bazuzi ya likolo, badepute pe basénateur, Alexis Tambwe Mwamba abengi banso ya koyeba ete bondimami to adoption na exécution ya budget ya mbula matadi ekoki lisusu te kozala lokola eloko ya pamba to manaka o ezanga eloko na kati oyo pe ekozala na litomba te mpona bomoi ya bana mboka, kasi budget esengeli ekokana na maye population azali kozela. Tokotya rigere nyonso mpona kotala na mozindo yambo ya kondima misolo na ntina ya kopesa mbula matadi misolo oye kokani na ba ambition kolandisama lolenge plan d'action ya gouvernement ezali. Budget oyo kosalela yango na boyebi ekopesa nzela po ete mambi peuple azali kozela sima ya mbongwana to passation civilisée pe pacifique ya pouvoir na mutu ya ekolo ekokisama, elobaki président ya Sénat Alexis Tambwe Mwamba. Akobi koloba ete premier ministre atalisaki manaka ya mbula matadi mpona mobu mozali koya, wapi alaki kopesa ye maboko. Etumba ya mbula matadi ya kobongisa lolenge ya kobika ya bayi Congo démocratique esengeli ezala na bokeli nkita na esika ya kotikala kaka na bobola. Alexis Tambwe Mwamba atalisi ete likambo ya insécurité ezali kaka kotungisa bayi Congo démocratique, kasi apesi longonia na bokasi mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kotalisa ezala na region to bikolo ya nzinga-nzinga to na international to pe bikolo ya mikili mosusu. Esengeli boyeba ete yambo ya bofungoli mayangani, mokonzi ya Sénat adeploraki makama ya ndenge na ndenge ekomeli bana ekolo Congo démocratique ndakisa na nzela ya banaufrage, incendie, makama ya mituka pe bongo na bongo. Alexis Tambwe Mwamba atelemeli pe na libaku oyo bizaleli ya xénophobie oyo ezali kosalema na Afrique du Sud konyokolaka bana bikolo ya Afrika mosusu oyo babikaka na mboka ya Cyril Ramaphosa. Tolobi
Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Naloba Kiango na Ebandeli, député provincial élu ya Lingwala Mike Mukebay, azali déjà na Boloko ya Makala, akanga makisima ya Boyoki na Bazuzi, ya likolo mokolo ya lundi 16 septembre, wapi bazali ko funda ye po na imputation dommageable, pe diffamation, azali ko landama na batu basatu kati na bango Daniel Mwanateba. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Meeting ya Martin Fayou loupé dynamique pour la vérité des urnes. Ils allaient confirmer le 22 septembre. Peu le 19, Bayi Lamouka, ba komemia milimo ya Bayi Mboka, Bawaki le 19 septembre 2016. Confirmation, ils allaient à Serge Ouelo, cadre ya SID, peu cadre ya Lingomba politique ya opposition Lamouka. To Bengsi Batoun, le 19, jeudi Oyo, le 19 septembre 2019, na 10h, na siège ya SID ya Sika, les Asima école Sévigné en face ya Boulevard Triomphal. La commune à Kassavubu, à 10h, tout le temps, on a mis dans la marche beaucoup pacifique. Marche pacifique pour la Kokani Sabande, qu'on a mis sur le Bakoufaka, un certain 19 septembre 2016. Au Babimara Lanzela, pour la réclamer, au Senga, ma Ponami Salima, Nandenge, il y a Mibeko, Nandenga Constitution, selon le délai constitutionnel. Car si, tout le monde a dit, Kufsaki Bande, qu'on a mis sur le Bissot, SID, tout le Congolais Nyonso, tout le mouvement citoyen. Tobengi même bandeko na biso ya UDPS baya basangana na biso to honorer bandeko wana to sala marche to kolongwa boulevard Triomphal to juste droite na avenue Kassavubu to tourner rond-point Victoire et puis to ko sala chute na paroisse Saint-Joseph ya matongé kunande messe et ko sala mapo na molimo ya bato bakufaki ko honorer bango et puis exposition ya ba photo ko sala mapo biso bato dynamique de l'opposition à l'époque c'est quoi dynamique pour la vérité des urnes. Donc, c'est que moi, il y a des membres du parti PSN, de Fortuna Ngimbi. Donc, Bengi, il y a des peuples, il y a des peuples, na makala to sengi bala nyonso ya Kinshasa boye belé meeting monene populaire président Nabino Martin Fayulu akosolola Nabino pour ça pour appeler Sabino ba nouvelle directive pour na bitumba oyo ya vérité des urnes. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na masolo ya ndembo sengeli ba ete ba équipe ya RDC Basatu o bazali engagé na coupe ya Confédération Africaine ba baki ko sala ba résultat ya malamu na bobimi na bango tout puissant Mazembe pe as ve club bango o bazali na Ligue des Champions ba sala ki bungu tulu na libungu tulu na ba adversaire na bango pe ba kosi 1 point kasinangambu ya DSMP bango bazwi nzela penza ya elonga pambate balonga ki adversaire na bango al watani ya Soudan na 2-1. Maintenant, mi balé à 0 bi partout pe victoire moko ya 2-1 ezali résultat ya ba club congolais engagé na inter club africain na Ligue des Champions wapi payi RDC ezali représenté na TP Mazembe pe na Vita 0 bi partout ezali score ya 16e de finale aller na Madagascar wapi payi TP Mazembe ya mamaki na Fosa Junior pe na Lomé wapi payi ve club andongona ki bongo na Eskara dimanche 15 septembre. Pour na banaveya ezali kozanga réalisme na ngome bataka na bango nde ba bino kosala résultat oyo attaque wana vitesse lati 9 pa obetati donc parce que mama na Jean Floyd bengé bon faire bon attaque na équipe équipe ans milé et travail bataka et travail ti qui pas tout bon ki ba ah tu moko ba ko ta ba ko ba ta ba 5 ba 6 mais ya ta ba ko 0-0 aba ta ma tous les passe bon équipe
Na coupe ya Confédération africaine wa pepai donc la motema pembe azali ko représenter Ecole Congo alonga ki alo watani ya Soudan na score ya 2-1 na Bokasi ya Cedar Ngwilu pe Arsène Loko pona yango bana ya Dora ba peseli station na meta ke match to beta ki wana za match moto prepara ki vraiment makasi en plus ba joueur ba la ki vraiment la volonté. Juste équipe bêta et c'est un an pour Tchabidjan. J'ai mon motivation. En plus, sélectionneur, en tout cas, on a un petit merci Bélé. Parce que le sélectionneur va jouer à la qualité pour pouvoir représenter RDC Liban dans le championnat protection africain. Donc, c'est déjà important. Avec saison, on a donc une fois, c'est un rail, confédération, c'est un rail. Donc, Aradon, Marama, Osambé, Zaté dans l'équipe, c'est un vert, vert, vert. Et c'est quoi bah été bah match retour et qu'on bête à ma bongo week-end le 27, 28, 29. Na Kinshasa pour notre club ya capitale, pe na Lubumbashi pour notre TP Mazembe. Tulubi, si bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Cyber Atlantis, Mokonzi Amasolo, ADV Loterie, Apesi, Bayi Congo, RDC, Brazzaville, Angola, Afrique du Sud. Chance à Kobe Mboukanamboka, il y a Donald Trump, Kasiyambo et Sengeli Kosala, pré-enregistrement, il y a Loterie des Vies. Ahora, Jachego, it's time, il est temps, Ngonga Eko Kintangu, il faut ni poyope ozoa visa les États-Unis d'Amérique na pété. Konkoro Masolo, Cyber Atlantis International et Fungoli ba porte ya ba bureau na union soit à travers le monde pour na pré-enregistrement ya DV Loterie 2019. Kobanda le 1er septembre, kino le 3 octobre, Atlantis International ya Kinshasa, ya Kolwezi, ya Brazzaville, ya Luanda na Angola, pe na Afrique du Sud, na Cape Town, pe Durban, ezali kozela yo papa maman de ko mosi pe mobali. Bozala en couple, singleton, tolibota, Atlantis International et Bongi Selibino ba condition ou indimama na KCC pour chance na yo ya kokende boka ya Donald Trump et kakula mate. Adresse ya Atlantis International Kinshasa, 7e rue Lumeté en face ya Clinique Bondeko, avenue de la Libération ex 24 novembre en face ya Académie de Beaux-Arts, pe na boulevard du 30 juin à complexe Monanteba en face ya PCR. Atlantis Brazzaville et Zouami na 26 rue Ngokabe Sopoji référence hôpital sino-congolais, pe na Potopoto na Ribanza 81, na 700 gagnants par année, yambala oyo Atlantis International a pesio passe en or et aux États-Unis d'Amérique. C'est là. Na équipe naïe yaba professionnel Paul le prince à la dame au Kilimo Bimba à l'obi le peuple d'abord. Tolobi, Timo Koyoka. Que de visa. Que de visa. Tout ça. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.